tango ya kolela lela pona ekolo te toleli mpe mingi oyo ekomi tango ya kotelema kolata kanda esantu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata kobelela moto na nzambe kita mpona kozikisa misala ya satana ya Jambo News na pesi lisusu mbote na so bozali na Afrique na Amérique na Europe na pesi bino mbote mingi kombo na ngai ezali Tando Godefroy nazali moumbu na nzambe nasalelaka nzambe na posto babengi pasteur nayebi ke lelo bapaster tozaka na kombo ya donc kombo na biso eza na minoko ya bato mais nayebi ke bato babongisaka mpe société ezaka bango wana kaka bapaster wana donc bango wana babebisaka bango wana mpe kaka babongisaka mais eloko na ngai nalobaki soki tomoni faux $100 tokozala jamais na faux $100 sans tozala na vrai $100 donc basali na nzambe ya solo bazali baoya bafaux mpe bazali alors nga naza mosali na nzambe nakomikumbisa te mais nasalaka effort natambola na kobanga nzambe alors nga nayaki nalingai kaka nayebi ete mboka na biso eza na mikakatano ebele mais na kati ya mikakatano oyo ifo toluka toujours ndenge nini tokoki komema solution to implice kati na mboka po te mboka ezala malamu boye nga nazwaki inspiration kouta epai na nzambe mpo navandaka namitungisaka toujours mpo na mboka wana me naye okomprendre eloko moko ke lelo tokoki na biso kobengana bachef de l'état nyonso bayaka mais soki conscience na biso esali nanu te tokosala eloko moko te na yango balingami nakobanda kolekaka mwa mingi kosolola na ntina na émission tobengi éveil ya conscience donc nalingai na éveille baconscience ya peuple congolais parce que émission na wana osango na lingala mpona nini mutu te azanga mais nakoexplike bino moke mpona bongisaki yango na français eza nini l'éveil de la conscience. La conscience, sentiment intime par lequel l'être humain se rend témoignage à lui-même de ce qu'il fait de bien et de mal. On peut tromper une personne, mais on ne peut pas tromper sa conscience. C'est une mission par laquelle je vais interpeller la conscience de la population congolaise, la classe politique, le pouvoir et l'opposition, les fonctionnaires des services publics, ainsi que la diaspora. C'est-à-dire que l'émission Oyo, est une émission moko na ngina tali sabino que na lingi d'abord conflicté na mutu parce que naïka ko éveiller ma conscience na biso o elalaki bien aimé eloko nini nga na ina banda koloba na ina banda koloba était ba conscience ya peuple ou bien ya bato bazana ba position classe politique to batinyo so fait sala pour la sala pour tout le monde était démocratie eza na ngoba eza pelikanisi ka ya mutu mutu moko avandaki akanisi alobi non na minute ndenge naza boye efona bimisa likanisi moko nde ayo bimisa likanisi o babengi démocratie wana alobi ono yo peuple yo kovanda ozwaka mutu moko akorepresente yo tomoni ke démocratie on eza makanisi ya mutu alors ngana yo comprendre que po mboke bonga po mboke sala bien ezosenga makanisi ya mutu na mutu ebanda kosala c'est-à-dire que soki ngai naza ministre il faut makanisi na ngai sala bien natala eloko nini nakoki koapporter un plus
longwe baloba pe que ministre Fulani azalaka awa tala asali boye. Mais par contre, il y a moi là où ils sont tous en monate. Tous les monde a mboke za okeneka ko zinda kaka na ko zinda. Alors il y a un gars là dit ngala ofinga nga mutute mais na yeka to la musaba conscience na biso. Conscience on a sens ni. Tout peut ça là moi exemple muke. Bien aimé, biso to za na mikili na poto. Toya to za ba africain tale belé. Toza ba Congolais tale belé. Mais jamais on écoute ba foule partout. Pour la ligne, conscience na biso e koma kusala. To koma na poto ba biso biso te. Ala moko yo ba boaka matiti na nzela te. Ta poubelle za hakuna. Conscience ya mutu nyonso bana kusala. To koma ko boaka biso nyonso na poubelle. Ce conscience na biso sala gite. Alors, les gens se retrouvera dans la même poubelle en Afrique, mais se retrouvera en Angola. Mais, le coup la bataille a son conscience, a vu ça là, tala kelelo, ba foule les partout à la pototé. Au monde, ce que tala le koana, pourquoi foule les athées pour balancer à son place à Waka, matiti. De l'émoteur, ça va que peuple wana congolais a besoin de faire information. Pas seulement l'information, mais de laisser que non, au monde matitio, le lieu aux anamo, qu'on voit quand on a zélati. Mais tala, tu sais les place mokoawa, place yo ko na ko boaka kamo. Alors batouana, ba que no boaka kamo. Et ça na cadre, ya ko éduquer pas masse. Et ça, le cadre pour éduquer la population, et ça, le cadre que la population ait recevoir information. Bien aimé dans le Seigneur, tout qui est sous place, sous total, nous avons ça en Ofida. Nous avons ça en Ofida, mais nous avons poussé dans mon père à ça enseignant. Mais alors qu'au Ofida, on est dans un service où ils ont régénéré la recette pour le trésor public. Si on a ça en Ofida, on a un bon moment surtout, on a un chamo na poche nanga, na ke osoma banda kunanga, au lieu de trésor public mbongo ezala po ba futa noko nanga, ou bien cousin na moi za enseignant, mbongo ezate. Si on y a ça que payer, mais ngala oso mbongo na source place kotaka, na sio mona kenango. Si on a rien ça mabe, est-ce que le gouvernement mutaza mabe? Nana za mabe la place wana. Palingami, mutuna place ya swami. Il faut ça malamu pombo ke kene liboso. Tokotela makale lo tolobia, mobutu dégage, mobutu dégage kende. Tozwa batu baya. Lelo besu ba o dégage, allez, on dégager. Mais tant que biso na mitu na biso. Conscience na biso zo sala te, to sala eloko moko te. Bien aimé, la nanga malam. Tale lo mona e bisabino. Toza awa, toza lelo awa. Na diaspora un exemple. Tovandi to vanda boy. Oya bandiko finga oyo. Oya bandiko finga oyo. Okuna bandiko finga oyo. Bitumba tout ça. Makambo ebele mais l'obligation to comme présidente. Si on va l'accès au président, on va finir qui va tout titi. Si on a ma propagande, non les va ba image na yo, ne va finir qui va tout osani. Au monde aux arabienté. Alors ngai émission na linkaka na éveiller conscience à mutu na mutu, conscience à mutu na mutu bana osala, place aux ali sokoza médecin qui seye pesa ngo partout. Côté ka qui soit na te, place osala na dépôt pharmaceutique kengela qui smalam. Au sein de la scène chantier, qui est là, ciment. Partout, place aux alliés. Conscience n'a plus ça, la seule conscience n'a plus ça, et qu'on permette de gouverner, de travailler malam. Taraga, Mogana, ça fait ce que combien des années tu vas foutre à importer. Mais ce que tu foutre à importer, ça fait ce combien des années,
gouvernement et créer un emploi. Mais surtout créer un emploi, c'est quoi? Tu fous ta voiture, on sait que tu as créé un emploi. Donc, on a la conscience de ça et ça. Tout ce canal qui va nommer un PDG, na omona ndenge na kozana dindaku, na omona ndenge na kozana 20 camions, na omona ndenge na bana kasi na ba kozala. Non. Bien aimé dalika na ya conscience à mutu na mutu banda kosala. Papa, omoni oko sala yonga, oko singa. Neti un exemple tala kama député ba kena na parlement. Na éviter biso to la na biso ba mention na bango te. Tozala rappel kuna te. Mais ba député wana o bazala parlement ne boza wana so botala image bino boyebisa ki bato ke biso to tshela bino mai to bongisela bino courant to bozwa misala mukolo nini boso bovanda déjà bolobela mai na ebite na tala te mais so bolobela on ça dit que faut tout mona arrêter mo ba signaki pour SNL à ça quelque chose. Mukoni boso salam namti. So bobadi ono mai donc il faut quand même to yo ka arrêter mon vasinaki non régime des oa makamwe bongi. Mais banda bokena na parlement na boyebi sakabatu. Mais banda bokena na parlement na bo réclamer que tu ne pas fouta bino nembongo. Mais bateau boyebi ça bon conscience na bino ko sala te bino ba député. Ozo la delokwa donc ali na conscience na mutu sala donc ta toza ala poto soki munela yebi ke alaka ki bato loko e ka sali amote soki ba balobi na ekaka omona mbala mo lobi na moi présenter d'émission soki para biso ba ex député bazaka raté question na mitu na ba ex député ba ex dans l'Afrique biloko les raté. On a dit ex-premier ministre, les a ratés. Il faut pas les arranger. Donc, ce qu'on les gagne dans l'élection, les quitte au BTL, on te peut s'y coller le coup. Conscience la mission fait ça. Pourquoi on les quitte comme un problème? Alors, donc, et nous, bien aimé dans le Seigneur, ils ont éveillé la conscience, ils ont pas seulement à Congolais, mais tout le monde a éveillé la conscience, même les Africains, partout place par Ozala, parce que l'émission a vu ça, et on a roulé en français, et on roulé en swahili, et on roulé en minokobele, de façon que les Africains, Bayoka, et le go, Tolni, Toloba. Alors, donc, Balingami, et là on a zotali ça, un peuple nyoso congolais, et ça, en d'autres termes, tous au Bengamo, révolution, il y a conscience na biso. Omoni, ta ngala vandaka na américain moko azakote ya makambo na Nzambe, Bible. Ayebisa ngelo moko tushanga tirelo na bosa na mote. Abina ngalobi yo africain Ozana besoin mbongo te bokenda osenga mbongo partout te. Alors bino ozana mbongo ozana na besoin ya information pamba. Alors bien aimé, tozana besoin de faire véhiculer information. Bien aimé, mboka wana poto bongisa moi tato chi président Tshisekedi lelo. Soki ka conscience na ngaka nazala na ngona mutu na ngaka. Kende na okene bona musale fona yiba fona zoma na bala avant mukana tele bima ifo boye to bongisa mboka wana te mutu na mutu place ozali bien aimé bongisa place oza bacheyo o collecter mbongo kende ko pesa na trésor public ya mwana ne to marabanzela ya wana nesala misala siko biso zo futa ngote to bongisa banzela ndenge nini. OK, to le bebe ba 5 chantier wana bino pe kaka bino moko boyi basuba simango. Siko to zo espérer mboke bonga ndenge nini. OK. Total to raisonner bien. Biso tout raisonner bien. Toi ba congolais biso tout et puis Bakinois, tout ça, bon, tout les
raisonner bien. Ngala ye na sali compagnie na lingi bino bo pambolama. Mais la compagnie na bino ndo yiba bino na kata compagnie wana. Est-ce que mon lui compagnie n'était le mauvais compagnon de quoi? Faut tout raisonner biso non tout raisonner loko wana. Bien aimé ta Congo na po bonga. Ezo senga na mote otozo ba technocrate, tozo soki banani, ezo na ba bete. Mais Congo avec bonga, tozo na besoin ya éveil ya conscience. Ya mutu na mutu. Ngata on azara mwana muke, tozo mona ba service d'hygiène ba ole karabanda kuna biso. Ba l'équipe ba contrôler wese. So wese za un problème ba pesi biso amende. Et ngolo ba ke papa na maman na ndi bazaka responsable ya wese na biso. Quelque part la conscience na biso faut ça là. Ngala taba image musu mutu wese na bébé azolo au gouvernement. Oh, gouvernement ya bungusulu tina wese atabino moko. Alors donc conscience à mutu na mutu faut ça. Alors bien aimé émission na ngai na lingi vraiment na présenter à mon sens wana. Na ina za contre-pouvoir te, na ina za la contre-opposition te, na ina za la contre-diaspora te, mais je pense que ma conscience na biso est ça là, conscience na nga soko esali, na mona ke mboka na biso esi ekufi trop. Kolanda ndenge nazotala makambo yango, nakomomona sikoyo kote na biso na diaspora, biso mpe tokomolinga kaka bon pouvoir elongwa, biso tozwa pouvoir. Bon, sikoyo pouvoir perdre ni kolongwate, pouvoir pas comme calé à longwate, sikoyo population to abandonner amour. Population to se pas sous place exacte. OK, pouvoir de Mozart, il fallait yo travailler pour la population parce que pouvoir se travailler pour la population en tête diaspora parce que population va derrière yo. Mais sikoyo on dirait sikoyo bisous tout le côté sur la distraction donc ça kaka koto diaspora lobino bango fuba longwa koto pe kuna pouvoir pe lobinga funa vanda mais dans la population la biso totiki ya mweza abandonné à momoko toujours battre pour tout ça nini mais bien aimé dans le Seigneur moi je pense que conscience la biso fait ça là faut tout raisonner plus loin tout réfléchir dans le sens que sur la population les ont la nzalate sur la population les ont foutama sur la population les ont soit bazana bosenga nango mais pourquoi bakolongo la gouvernement je pense que la population va relinga longwate mais sur la population va réclamer bolongwa c'est que la population va se retrouver alors il y a un seconde on a ngina ya mala Nagina lobela pe moi population d'ambo. Donc là lobela ka mutu nyoso tout. Pourquoi? Parce que tolingi to réveiller conscience ya batu. Mutu na mutu place ozwami. So osala na port, so osala na wapi. Oza collecter la taxe oza wapi. Zwa mbongo wana bucha ya mona trésor public. Bien aimé you can have said no biso vana libanda to mesali to bike soko komi na bureau songolo il faut fouta mbongo ba kopesa yo reçu pour na confirmer que mbongo wana et continue na trésor public na 2007 na quel voyage na zakina mwasi nanga to komi na voyage na Lubumbashi na port ya Kasumbalesa to koma wana moi, c'est un Canadien, je a présenté le passeport canadien. Le passeport, c'est pour la première fois que tu as Congo, il faut foutre un bon. Nabi bon problème exact, na o foutre un bon problème exact. Na eu monsieur na foutre un bon, il faut me payer ça récit. Baso passeport moi c'est na ba benda tiroir ba cha yango. Ba bino bucha za ba récit akendeki Lubumbashi. Aozonga na pokwa bino belé na zefsa bino wana nazana devant mutuana na 9h du matin alors mutuana lobi oyake azana ba récit aozonga na 17h donc ngai funa zelae alors ayebi ke ngala osepela ozelate donc il faut n'appeler ça quelque chose ndengwala de to bongisa mboka mata bino moko et puis voilà la frontière voilà kabila mtazakuna. Donc, au Monique,
azali mutu na mutu place azali fo abongisa omoni ndeko na biso akenda bobengala alobaki na biso alobi moto na moto abongisa place ozwami bongisa place ozali ozomona alors donc ngala zaka ko interpeller conscience na biso c'est ngala pasteur lelo na pasteur conscience na la foi salade conscience na la foi salade comment ngala pasteur na bando finalement na moka muke na église misu ozomona te conscience na ngezo salade bu moto na ngezo salade mais tant on finalement na muke na misu na kipe na ngoli kupena ngali boso mwana na muke wana lobi na ngope na ina tele na chaîne na bandolo ba et c'est conscience na ngezo ça omona moyena toucher le sumu bien bozalate so na ina toucher le sumu na odeviango pour la nini pour conscience na ngesali ya wana sope routine na fona devier le sumu na lobangote alors bien aimé naza koloba na mutu nyoso tout ozaloza pasteur ozaloza évangéliste ozaloza bishop toboite mais mutu na mutu place azwami place ozali wana bongisaka place oza wana so oza évêque so oza archibishop so oza nani ngana komona yo oza archibishop oza évêque oza boye mais oleki wana boba obandofinga bato mboka nyonso mais sikoyo kibishop na yo ozokola biloko wana nyonso tu alors donc ngala linka conscience na biso esala balingami kati na nkolo conscience na biso esala pour verset oyo nga naponaki mpona kosola na libota na nzambe eza Luc chapitre 15 verset 17 elobi ke en étant rentré en lui-même ozomona conscience ne esali abingala tomboka ele akendeki conscience na ngai esala tika nazonga epa na papa na ngai alors mwana wana apambolamaki j'ose croire ke ntango peuple congolais conscience ne kosala kongo ekopambolama mais tant que conscience na biso nano esali te toza na difficulté tokomona eloko moko te ekosalama na mboka wana tala na conscience na biso ezosala te totelema toyembao no tobiso tozali wana do biso nyonso tu baanimatere tobinelaka mutu toyembelaka mutu totelemisa ole totembola nzambe na mboka totembola nde bato tozwa problème oyo tozwa lelo mais lelo eloko wana ole totikako tala tozokoma nango kaka burumestre aleka bayembeli burumestre bakomisi burumestre président aleka bayembeli président bakomisi président mais bozo comprendre te ke bozo netola mutu na place ya nzambe tala nzambe azalaka zuwa mingi alingaka adoration baadore kaka ye moko siko biso tokoma koadore batu tosala kilta batu siko mboka wana obonga ndenge nini nga natambola partout awa bona poto awa boye namona place batya foto ya baprésident na bango kuna na likolo te bato nyonso bamona yango kaka na kongo nde okonokuta biloko wana sikoyo bolinga mboka epambola me kopambolama ndenge nini bokamati bato boeleve bato botiki nzambe na se mboka epambolama nde nini yango bozomona bino moko bien aime yokana yebisa bino nazoclotire me nazoclotire eloko oyo na eloko moko ya très important faut comprendre mboka oyo kindoki ezaka ebele mboka oyo bakamata satana akoma nzambe na bango mboka oyo basalaka basacrifice bavise humaine mboka oyo baprésident baza na kindoki bamboka wana epambolamaka très rare pourquoi parce que na étendu na likolo na bango awa ezalaka lipamboli te mais au contraire ezalaka malédiction oyo ekweyaka bien aimé message oyo so nzambe asali ngolu nakoya na message oyo bokocomprendre eloko message oyo nateya message oyo awa na Canada nateya yango lokola samedi napesa exemple ya Haïti nabita bamboka lokola bahaïti bango banetola satana likolo banetola voodoo likolo répercussion ekozonga kati na mboka wana eza nini eza sécheresse na mboka wana bokoza mage boza richesse na bino yomona te yango wana ezofrape Congo lelo telema basacrifice elekebele na Congo tala nde bato bakokufa partout parce eza basacrifice na bino
Congo ezopambola mate mpona bino. Kindoki eleke bele bo arrêté kindoki. Congo epambola mate likolo na bino. Donc omoni na étendue wana ya Congo, ole Congo epambola ma Congo doit recevoir au contraire malédiction parce que tozo adorer partout. Alors il faut tout dire que wana na pese exemple oyo na mboka oyo babengi ya Haïti. Na pese exemple lokola lelo dimanche lobby lundi tremblement de la terre et puis na pesa qui même basini oyo bamboka wana ekoki kozwa tango bazosala kindoki mingi tango osa ba sacrifice ya ba vie humaine tango osa biloko wana eloko nini eyaka na mboka ba malédiction wana na pesa exemple lokola Haïti na parla bamboka wana ezwaka ba catastrophe naturel, na parla ba tremblement de la terre, na parla ba famine, na parla biloko wana, na lobby message wana lokola lelo, lobby nango Haïti tremblement de la terre, bato ba kufa ebele, tango bato azo message wana na eba rate, bato ba téléphone na bango azo benga ndengai, po ba yesanga ke pasteur, makambo lobaki, et salami ya solo na Haïti. Alors balinga mikati na kolo, nalingi conscience na biso esala. Conscience esala lolenge nini, place nyonso oyo ozali respecter misala oba pesi osala. Toza ana poto mundele so ba yebise ke o prometteur biso bo sali yango te, omona toujours mundele wana koloba bon, lokwa na sala kite na démissionner. Omona a démissionner sans problème. Akena ye baluki mutu mususu o conscience osala ba pesi poste wala po akamba batu bien po biloko nyonso ekende malamu. Alors balinga mikati na kolo place nyonso bino bozwami atoza huissier atoza Platon atoza boye o nyonso yo zwami place yo ozali yo sala malamu po to redresser Congo na biso ya solo bokoloba nanga bobibe pasteur ao raisonner te Congo po ebonga toza na besoin ya développement à long terme. Pour moi, c'est baby. Si tu as dit que tu as dit faut que tu aies donc ma conscience, tu fais ça là. Donc, malin, mais tu sais que tu es attends, ce conscience n'a pas salité. On peut savoir si moi, que nous avons na ocha, on est pas 50, na ocha 5. Moula le bête, on peut sunze la wana. Donc, il faut conscience na biso ça partout place tout ça. Alors, ndenge condition nga zalaki nango pona yo mwana na Nzambe, pona yo peuple congolais, en tout cas naza na besoin ya interpeller batu nyonso tout. Alors na mikolo koya na yebi ke tobana siko sala ba émission oyo, tobana siko kokota na bozindo, o tokolobelaka population, o lelo tokolobelaka ba parlementaire, o lelo tokolobela gouvernement, o lelo tokolobela classe politique, o lelo tokolobela opposition, kaka lolenge wana ngana za wana kaka pona osunga bino kopesa bino conseil. Omoni Bible lobi na biso boye ba continue so place bazalaka so balingi basala eloko bazalaka kozwa musai na Nzambe batuna eloko tumito sala eza lolenge ni to sala lolenge nini. Alors musai na Nzambe azale toujours kosambela et puis azale koya eloko songolo oyo mboka e bénéficier pour que les liboso. Alors bien aimé dans le Seigneur eloko na lingaki na mema lokola contribution pour na mboka wana eza yango wana nakomi na suka Nzambe na ngai apambola yo molandi, Nzambe na ngai apambola yo député, Nzambe na ngai apambola yo président, Nzambe na ngai apambola bino nyonso tu ndenge bozali wana enfin ba conscience na bino esala po tozala na un état de droit ndenge tomesana koloba la démocratie kolo apambola bino tokutana sumba na ezali susu ntango ya kolelalela mpona ekolo te toleli mpe mingi oyo ekomi ntango ya kotelema kolata kanda esantu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata kobelela moto na Nzambe kita mpona kosikisa misala ya Satana moto itisa moto yaya ezikisa misala ya Satana na mboka moto itisa moto yaya ezikisa misala ya Satana na mboka loboko na Yawe ezali ya kosembolama mpo ekolo epambolama mpe baye Kongo bamona nkembo na Yawe.